Ah! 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 Naleki na olamba mama eluku ata tire Christine ya kobivomba display en couleur ya Jean-Jacques Panyabokera Genève ya Luze Lubela yaya na olambelo mokolo boya ya Jeanne Ketalof na olambelo mbalo na olamba. Nzambe abatela bino corona vraiment esila na fufu kwa na balongo lisusu lubwa vie nzora vraiment. Fufu esisa corona. Fufu oyo, fufu oyo, fufu ya moto oyo nde na wana ba fufu kitoko ya gabi. Okataka nde bamama banda okata bamona ebele mbala moko oye apesi yo lie. Ya gabi, ya gabi nga asaka mosala batongo na bandaki. Congo Température TV. Tiango matungulu, na tiango poivron, mwa ndu nango ti. Na tiango poivron, mwa jumbo moke ya. Ndu ebeli, ndu ebeli bien, vraiment ebeli pena bien. Sikoyo. Tola ndu nango na nini? Na mbisi. Ama. Na mbisi. Mboto moto moko. Sukaka aya gabi palma mesini. Sukaka aya ya. Ya gabi sini donc merci beaucoup, merci, merci, merci. Naleki na olamba. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika. Lelo manjo atanti Christine solo ka bomoni solo lelo na olamba wana mboto na ndunda. Ndunda oyo ezala nango part, ezala nango part na mboto nalamba légume verte yango naolamba siko eyumela nango te kala mingi te botala ndenge ebela ya kobivomba display en couleur. Koko nzoka asali nzembo na ye, koko nzoka akomi chanteuse, asali nzembo na ye moko, ayemba na anglais na français. Koseka nalamba nano so nalambi après hein? Après vous comprendre kebeli. Oh merci beaucoup. Mbisi oyo sikoyo naolamba yango nabwaka yango na pondu wana. Bomoni mbisi oyo nde sikoyo nde eza boye ekota na pondu oyo. Donc ekota mbisi, ekota mbisi, ekota donc mbisi oyo nde ekolambama na pondu. Namela mai episo. Si, si, moto, moto makasi ya chaleur. Merci beaucoup. Conseil napesa bino oyo bilubu ya tati Christine, bakata misulu mike te, misulu mpe bima bo soki atioko mike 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 elimwaka nde bamama biso balakisa biso. Omoni misulu bakata yango mike te. So olambi ndunda pembeni, moi misulu nde bakataka te. So olambi ndunda pembeni ya Robi Gomba display Keta Love, ma grande sœur chérie. Bongo de Genève. Omoni bakata ya misulu ya gabi tala bakata ya boye soki atioko mike mike elimo na nzungu wana bilubu ya tantine Christine. Merci beaucoup, merci, bye. Oleke na olamba. Naleke na olamba. Ndunda ebeli, ndunda ebeli, ndunda ebeli na solo, ndunda ebeli, ndunda ebeli bien ya gabi. Nameka mwa ndunda, nameka ndunda ka boya, natiango tomate ya mbuma, natiango solo, natiango matungulu, natiango poivron, mwa ndunda yango ti natiango poivron, mwa jumbo moke ya ndunda ebeli, ndunda ebeli bien vraiment ebeli mpena bien. Eh, sikoyo Tola ndunda wana nini? Na mbisi. Ama na mbisi. Mboto moto moko. Sukaka aya gabi palma mesini. Sukaka aya ya. Ya gabi esili donc eh, merci beaucoup merci merci merci. Naleki na olamba. Ouais, viens nzoka lelo lelo eza kaka mboto hein. Lelo alambela nga mboto analia mboto. Jour wana jour wana alambaki euh, ezalaki ngolo. Lelo mboto na ndunda na fufu na solo hein. Nabakisa mwa lwili moke kaka. Nabakisa kaka mwa lwili moke mpo sala mwa genre. Nameka mwa mungwa mpe. Nameka mwa mungwa mwa mosuni. Eya Gabi pardon. Mungu ekoti ya. Mungu ekoti. Etoka kaka. Alambeli nga mboto alobi na lokola nauti ba démarche matanga nalia. Kata pano kata. Nakata nini? No filmo. Zongo bien bena biloko ma. Kata no pardon. Mboto ka. Kata. Omoni yango yoki elenge. Oza mboto donc nayebi biso makambo eza ba. Deblaison azolia. Leader alambi. Aya Deblaison. Leader alambi. Leader ayebi olamba mabe. Ah. Bamesana bamesana mambo oyo. Ah. Balamba. Ndunda kitoko. Dakris alobi ndunda kitoko. Dakris abomba elongi. Eh, Dakris abomba elongi. Baboyi ndenge adundaka te. Bango oyo na Gabi. Eh? Eh, dade. Deblaison. Dada obombana. Olia no bien. Kichu bazozi kiti te. Ide bapaya bavandeli kiti bapaya bavandeli kiti. Bapaya bavandeli kiti. Mokolo ndako na telema vraiment. Bole bien. Mboto ebele hein. Mboto ebele hein. Mboto ebele. De la lambi yango eh, sauce ya mokie. Yango balamba yango ba sauce ya mai mai te. Eh, po ndunda eza deya pembeni na fufu na pilipili mama botanga bien njora ya so yango bien gabi omoni balamba yango balamba yango sauce ka mafuta naka bomoni kaka oyo eza na se sauce oyo na mwa solo nango bomoni ti nalia ma nazonga nanga matanga ya gabi akala naleki na olamba ya gabi yebisa ye aleki na olamba ya solo eh, yango balamba yango sauce mingi te sauce kono omonika mbisi kaka boye kaka balamba yango sauce mingi te bakataka misuni mike te bakataka misuni minene mpo na nzungu elimwa te merci beaucoup ya gabi tibaso le king mboto sukali ah ah alibola mokonzi ya Dijon viens nzora aleki na olamba ngai eh, semula ya jaune natiango na fufu ya bakongo ngai eh, naleki na olamba nga nga viens nzora naleki na olamba nalambi biloko nyonso ekomi na fufu nzambe yaka ti eh, nakata fufu pardon elubeli Ah! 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 Waa! Naleki na olamba mama eluku tantine Christine ya robivomba display en couleur ya Jean-Jacques Panyabokera Genève ya Luze Lubela yaya na olambelo mokolo boya ya Jeanne Ketalov na olambelo mbalo na olamba nzambe abatela bino corona vraiment esila na fufu kua na balongo lisusu lubwa vie nzora vraiment fufu esisa corona fufu oyo fufu oyo fufu ya moto oyo nde na wana ba fufu kitoko ya gabi okataka nde bamama banda okata bakolo ebele mbala moko oye apesi yo lie ya gabi ya gabi ngai asaka mosala batongo na bandaki ah, mwasi makasi nayoka mama ya biso mama biso azalaki mwasi makasi ah, mama alakisanga kolamba mama merci naleki na olamba ya gabi naleki mosika naleki mosika bato matanga bozela nga nanu nalia nanu nazoya après tia basani ya yakati tia basani tia basani omoni na osimbela fufu na okatela yayebi bisiko ye masolo oti naleki na olamba merci naleki na olamba ya solo ya gabi naleki. Merci beaucoup. Masila continue. Ngasi na tia ya gabi zwanga. Ngasi na sisi moko kote oyo. Ah, na pempema. Ya mama pema. Ya makambo ya elambelelo. Aleke na olamba. Zo mashida pene ndenge azolamba vraiment. Ndenge azobalola. Afsa Kapuluta. Mashida. Ba continuer. Afsa Prado. Eh, boutique ndenge ngolo ekangami. Alingana elongi nde te. Aza oyinda, nga mpe naza oyinda. Bamakase bakangi. Arsène Ntoya. Eleke na kolamba. Ah, les jeunes millionnaires. Euh, ma fille puis coiffure. Viens Nzora vraiment. La Chris, tolia siko. Ayeke non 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 stop. Ouais, biloko ebeli tantine Christine. Omoni ndunda mwa pilipili eh. Natie ma debeso zanga na lia pena ko. Zanga na lia nanu. Na nyoka mina olamba. Ah. Osomo. Musili fe kata maka boye. Musili fo simbaka boye. Nzongo pena bien ko. Ah. Ah. Les blason. Merci monsieur. Hein? Naleki moso na olamba. Donc, nayebi so biloko. Ah. Olia bien. Na solo. Solo moto. Solo moto ndunda. Ndunda pa pa. Bola kitoko. Ya bien. Suka na ndunda. Elongola coronavirus. Babiloko ya bio. Merci beaucoup. Bato to bolandi Elubo Tante Christine na Facebook na nga na WhatsApp na statut partout. Nga bino tumi. Merci maman. Alakisanga kola. Merci nanga maman biso merci. Yo naleki na olamba. Yo naleki na olamba. Namba nyonso. Nga namba nyonso. O ata nchoko na olamba. O ngando na olamba. Ya mosaka. Namba nyonso. Nyonso elekelanga te. Elo nyongo pela elekelanga. Elebele. Ah. Nyonso na olamba. Venzoka tout na olamba. Nabi nyonso na olamba. Taka nga moko. Ndiko nazoka ngalia na petit. Otoki eh? Kutu na ngani. Na olambela bino samedi taba ya poso. Taba ya poso. Bozwa pisa ko taba ya poso na biso bino scandale. Gabi merci. Naleki na olamba. Ah bon? Si. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.